Très bien, merci chers téléspectateurs. Nous sommes sur 3W Front Commun TV. Lelo kaka ndenge toyokanaka na bino, toye lisusu na bandeko mpona koinformer bino, mpona kopesa bino bainformation ezoleka na mboka. Sans plus tarder, Montréal bendelanga bainvité na ngai mpo tobanda masolo yango. Bonjour ndeko. Bonjour papa journaliste. Soki tokoyeba nkombo, bandeko balandi baolanda. Kombo na ngai monsieur Willy Mbongo, naza avocat et analyste politique indépendant réaliste. Merci beaucoup ndeko Willy Mbongo, maître avocat, analyste politique indépendant. Lelo tokosolola na bino makambo ebele. Lelo tokopesa na bino bainformation ya mboka. Maître Willy, liloba moko mpona Front Commun TV. Front Commun TV eza chaîne moko kitoko oyo ke na kosenga na baabonnés na yango, il faut balandaka chaque fois ke actualité ekoti na chaîne, il faut balandaka. Et en plus, bandeko bazwi occasion ya kolanda biso nanu bas'abonner te, bas'abonner, baactiver son ya notification mpona bazala la page na baanalyse et bacommentaire nyonso ekolekaka na kati ya chaîne Front Commun TV. Merci beaucoup bandeko balandi, bos'abonner massivement. Awa nde bokorater eloko moko te. Baactualité bien eza na kati ya Front Commun TV. Mbote ndeko. Mbote mopanzi sango, mbote na maître Willy mpe mbote na balandi banso ya Front Commun Télévision. Soki okoki kose présenter, bandeko ya Front Commun Télévision bayeba. Nazali ndeko Kasongo Emmanuel, nazali juriste de formation mpe analyste politique le plus indépendant. Lokola baoyo balandaka déjà biso na Front Commun Télévision bamesana koyoka biso mpe bayebi. Merci beaucoup ndeko Emmanuel, juriste de formation, analyste indépendant. Lelo toza na des invités na kati ya plateau na biso. Lelo tozosala mwa débat, débat ya bitumba te, mais débat ya science. Maître Emmanuel, liloba moko. Maître Emmanuel, liloba moko mpona bandeko balandi ya Front Commun. Ndenge na mesana koloba, nazali kokoba koloba mpe na kolobaka kaka: chaîne ya sika, chaîne na bino, chaîne na biso, Front Commun Télévision yango oyo. Bos'abonner massivement lokola na mesana kosenga na bino, mpe non seulement bos'abonner, mais bozalaka mpe activé, bozalaka à la page chaque fois que réalité, ba ezali, bainformation ezali, baémission ezali. En tout cas, soyez à la page, bolandaka baémission na bino mingi mpenza. Émission oyo nazali na ndeko na ngai Willy na plateau, nasengi balanda yango mingi mpo ya kokolisa bwanya mpe koyeba ndenge nini mboka ezali kotambola. Très bien, merci maître Emmanuel. Sans plus tarder, tokota deya na makambo yango. Tomoni Lamuka elansaki marche nango, en plus bareporter marche. Maître Willy, baanalyse na yo ezali nini? Merci mopanzi sango. Na koprofiter na répondre mpe na mbote ndeko Kasongo Emmanuel. Bon, par rapport ya report ya marche ya Lamuka, bon, mpo na ngai, je suis en train de penser que Lamuka bakomi kosala koconvoquer bamarche inopportune, c'est-à-dire que pour se faire peut-être un ou un grand opposant na Congo, ekoma plus koconvoquer bamarche. Alors ndenge bareporter yango, je trouvais eza utile. Selon bango, baraison eza mpona sur le plan sécuritaire et bakoannoncer date. Mais pour moi, je trouve que c'est opportun report wana, voire même il fallait elongwa même report, ezala nde annulation. Moi, je veux que nos politiciens qui sont à l'opposition, le rôle de l'opposition eza kaka koconquérir pouvoir te ou bien kaka politique te. Le rôle de l'opposition ezali kotala esika bato oyo bazali kokamba mboka, esika oyo bazali kosala bien te pour l'intérêt du peuple, nde bino bokotombola voix to mpe bokosenga bamarche. Mais bandeko na biso oyo ya Lamuka oyo bazali na opposition, ndeko Martin Fayulu mpe ndeko Adolphe Muzito, bamarche na bango eza toujours kozala pour les intérêts politiques, baintérêt social te. Baintérêt social eza ata moke te. Peuple, nzela ebeba, peuple azala na mpasi, biloko ezala cher, bahôpitaux ezala mabe, etalaka bango te. Bango bazelaka kaka CENI, élection, nini, tout ça, mpo makambo bango oyo ya kolwelela pouvoir nde basalaka marche. Alors par là, je suis pas d'accord avec eux, mais je suis d'accord avec les marches, qu'on convoque marche si ça ne va pas, je suis d'accord. Mais seulement des marches politisées, je ne suis pas d'accord. Moi, je souhaite que Lamuka baya nanu na ba marche sociale, bata na place au peuple. Bato bazokamba peuple bazosala malamu te, basoulever yango, to marcher biso nyonso. Mais soki eza kaka CENI, dépolitisation, oui, ils peuvent avoir raison, mais toujours kaka na eloko moko nde tozomarchaka, je ne suis pas d'accord avec eux. Et c'est pourquoi nayebi si ok, report wana efallait ezala même nde annulation ou suspension, baraisonner nano moke comme ça, balancer baaction ya kitoko oyo ke peuple akoki mpe kosoutenir bango na yango. Et cause mosusu ya report, nakoki komona bazalaki mpe na difficulté ya mobilisation. Mobilisation mpe ya bato ngai ezala lelo mingi te, et baéchec ya marche ya répétition esilisaka mpe force ya opposition. Yango wana raison pour laquelle bazali mpe bato ya mayele, batali babi te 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 te, oyo elekaki wana toresiraki mpenza te, quoique tozwaki mwa raison kaka, ah, bapolicier bazwaki Martin Fayulu na Adolphe Muzito na makasi, batiaki mwa makele wana, mais en soi mobilisation ezalaki te. E soki baye mpe lisusu na marche oyo, so ezala échec, ekozala kosilana na bango ya libela e tokotikala sans opposition na mboka. Basali bien, baraisonner na e soki balingi bamarche oyo réussir, baya na sur le plan social. Merci. Pamba te tomoni ndeko Mboso na discours na ye alobaki te Martin Fayulu aza na bato te, Lamuka bato baza lisusu te, soki akomarcher, akomarcher ye moko na bana na ye, donc na famille na ye. Je ne suis pas là mpona kosoutenir baposition ya bahomme politique, parce que bango tu nde baza na oyo. Ndeko Mboso akoki koloba ezala malamu to mabe, c'est déjà pour son intérêt, pour son positionnement politique. Alors ntango na se présenta eza naza analyste politique indépendant, na koloba oyo ngai nazokanisa mpona makambo ya politique ezoleka na mboka. Très bien, merci maître Manu. Report ya marche ya Lamuka? Nalobaki na émission oyo elekaki te, Adolphe Muzitu na ndeko Fayulu baye kothéâtraliser la scène politique congolaise. Nalobaki mpe nazali koloba lisusu te, marcher est un droit, est un droit reconnu par la Constitution, et le report, c'est aussi un droit reconnu par la loi. Soki otangi na décret loi numéro 196 oyo ezali kotala makambo etali babotamboli na baréunion, na article 7 na yango, report ezali prévu, ezali prévu, donc ezali légal. Mais lokola maître Willy auti koloba awa, Lamuka a un problème de mobilisation, Lamuka a un problème. Les Congolais ont compris que Martin Fayoulou et son frère de l'autre côté n'ont pas de vision politique. Ils n'ont pas de vision politique. Discours na bango, c'est le nom de Tshisekedi. Ce pays n'appartient pas à M. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Non. Ce pays appartient aux Congolais. Entre autres, M. Félix Tshisekedi. Il faut venir combattre le système. Il ne faut pas venir combattre les individus. Vous voyez Fayoulou et son frère Muzitu, basali conglomérat moko ya bato pona ko combattre et Félix Tshisekedi. Baliaki na bango ensemble, bamelaka na bango ensemble, lelo pour ba intérêt na bango moko égoïste privé, baza ko benga ba marche et ba marche moko inopportune, sans fondement. Soki oyoki saveur ya bamarche wana bazobengela bato, oyokaka te, c'est amer, c'est amer. Papa, c'est amer. Je vous ai posé la question l'autre fois, qu'est-ce qu'ils attendent par, hein, dépolitisation de la CENI? Elakisi nini? Dès lors que ces animateurs seront nommés par une ordonnance, dès lors qu'ils seront nommés par une ordonnance. Qu'est-ce qu'on appelle par politisation? Parce que si on prend la politique, hein, de manière générale, dans le c'est l'art de gérer. L'art de gérer la cité. L'art de gérer la res publique. La CENI n'est-elle pas une res publique? Alors, quand on parle de l'indépendance, c'est sur le plan spécifique, sur le plan restreint. Mais de manière générale, les animateurs de la CENI font aussi de la politique. Comme gestionnaire d'une institution d'appui à la démocratie, c'est aussi de la politique, papa. En tout cas, moi, j'aimerais à ce que mon frère Fayoulou et Mouzitou va réfléchir les sous-soumiers, va définir ligne politique na bango. Ils n'ont pas de ligne politique, papa. Et là, babisika bango bazali ko ko ba marche. Non. Et nayoki maître Willy alobi awa, soki basengi report, eza parce que baza na déficit ya mobilisation. C'est aussi un problème de moyens, c'est aussi un problème de moyens. Muzito et Fayulu n'ont plus de moyens. Pour appeler à une marche, il faut avoir aussi des moyens, papa. L'organisation demande des moyens. C'est parce que si au Congo omoni bakobenga marche boye, badébordement esalemi, makama ezwami, et puis sans que pouvoir public est inquiété baorganisateur ya bamarche wana. Yango mo epesaka bango bamutu makasi ya kobengaka marche ya tout moment wana. Papa, soki balobi baappliquer mobeko ndenge esengeli, que chaque fois qu'il y aura des débordements, il y aura des casses, bamakama na marche, mpe bainterpeller bakambi ya marche wana, bato babengaki na marche wana comme des civilement responsables, je crois que bakoéviter bablague bakosalaka wana. Afandi na ntongo, alali, aloti ndoto mabe, ayoki ke Félix asali voyage, soki 200e voyage, esali ye motema pasi te, il faut to marcher. Vous marchez pour quel intérêt, papa? La marche n'est pas seulement politique. C'est ce que maître Willy a dit. En tout cas, je salue cette idée salvatrice. La marche n'est pas seulement politique, papa. Qu'est-ce que moi j'ai à faire avec les voyages de Félix Tshisekedi? Qu'est-ce que moi j'ai à faire avec les animateurs de la CENI? Moi, j'ai un problème d'eau, j'ai un problème d'électricité, moi, j'ai un problème ya kolia, j'ai un problème de transport, j'ai un problème de soins médicaux. Où est mon problème avec bato nyonso tout wana na bamarche wana? Ça m'intéresse en quoi? Etali koko na ngai oyo azali kuna na mboka kuna na bela bakwaka lobi, etali ye na nini? Etali ndeko na ngai oyo azali na Équateur, oyo azali na Bandundu, etali bango na nini? C'est toutes ces marches là eza koprofiter na nani? En tout cas, je salue cette idée ya maître Willy, proposition na ye. Mpe nasengi na ndeko Muzitu, nasengi na ndeko Fayulu, na baoyo bazalaka pembeni na ye, bayoka lolaka oyo maître Willy apesi na bango, batika bathéâtre wana bazali kosala. Vous voyez, ces derniers temps, Fayulu atiki kobina, akomi sikoyo nde kolobaloba o batiaki, on m'a doigté de partout, batiaki nga misapi. Vous voyez que ça, c'est un dramaturge, moto akosalaka bathéâtre. Très bien, maître Manu, tozongela o tokɔta nano na décision ya gouverneur ya province. Gouverneur ya ville ya Kinshasa alobi marche esalema te kobanda aéroport ya Njili ti pont Matete. Tokɔta nano na décision wana. Est ce que décision wana eza bien to malamu? Ezali malamu, ezali malamu, c'est légal, mon frère. Na likolo kuna atangaki mobeko, faut kotanga mobeko, faut kotanga mobeko. Na yo moko oyebi bacause ebele ya basoulèvement, ya banini, ya bacoup d'état, ya banini, ebandaka na bamarche boye, ebandaka na bamarche boye. Omonaka ke non, c'est une marche inopportune. Yo koya bango place bakende kobanda marche na aéroport. Papa Muzitu azowuta voyage te, Fayulu azowuta voyage te. Oke, bato bakolanda, bamilitaire bakolanda ye na aéroport, bakende kozwa ye. Muzitu na Fayulu bazali awa, bazali koyengayenga awa ntongo, midi, pokwa. Sikoyo bakokende kobandela marche kuna na aéroport mpo na problème nini, papa? Na yo moko mpenza, est ce que ça, c'est un raisonnement vraiment cohérent? C'est un raisonnement citoyen? Vous voyez que ils veulent le scandale, ils veulent scandaliser, créer scandale inutilement na scène politique. Tala théâtre, bakende kobanda marche na aéroport mpe baya kosisa yango na quartier 3. Papa, même le fait Etienne Tshisekedi, moto toyeba ya bamarche ya makasi, ya bagrande mobilisation, asala erreur wana te. Ameka kobenga bato bakende kobanda marche na aéroport te. Ye ndeko Fayulu, naza komona mwa un groupe chaque fois ya mwa 25 personnes, 26 personnes liboso ya Faden House wana. Akoki kobanda marche na Faden House, abanda ngo na Faden House, bakende kochuter na CENI. Soki baki kochuter na CENI te, bakende kochuter na CENCO, bakende kochuter na CENCO, parce nayoki otie mpe sujet wana ya makambo ya bablocage wana. Mais ils doivent s'attaquer na bato oyo baza kosalaka mboka ekende liboso te. Où est le problème de l'aéroport, papa? Bato oyo baza kouta voyage, moto aza kouta Mbujimai, moto aza kouta Tshikapa, moto azouta Mbandaka, azouta Lubumbashi, azouta Goma, aza kouta bamboka oyo kuna misusu, ya koma inquiété, liberté na ye ekoma en danger mpona Fayulu azali kotambola. Oza mokeli ya mibeko, moto otangeli mibeko. Est ce que marche eza kaka faut babanda yango na aéroport ya Njili? Moto mpe akoki kopréparer kosala marche na ye, abandi mpe na Maluku ti na Palais du Peuple, ça n'engage que lui. Est ce que décision wana oyo gouverneur azwi eza bien? Mon frère, il faut distinguer, parce que mobeko yango moko ezali kokabola marche oyo ezali privé, osali yango na esika ya kokangama na kati ya lopango ou bien wapi, parce que marche eza kaka bato 5, 10, 20 te te. Moto akoki kosala marche ata ye moko, azali korevendiquer, soki azali kosoutenir eloko moko, ozolanda. Mais soki marche na yo ebimi sur la voie publique, ekomi manifestation publique. Soki elongi manifestation privée, ekomi manifestation publique, là l'État intervient. L'État asengeli ya intervenir mpa ye nde moto azali kobatela mibeko, ye moto azali kobatela kimia, ye mokolo nzela wana, l'État mokolo nzela wana. Yo okende kotambola ndenge nini sans aval na ye, sans orientation na ye, sans contrôle na ye? Yo okokende kotambola ndenge nini soki Martin Fayulu alobi ke marche na ye akotambola kaka na kati ya clôture na ye ya Faden House? Okomona mwana mboka Gentiny Ngobila akoinquiete ye te, bakoinquiete ye te soki alobi ke marche ekosalema na kati ya Faden House. Mais soki abimi na nzela, papa, il faut atosa législation en place, il faut atosa législation en vigueur. Elobi nini mobeko? Elobi nini? E mobeko yango ezali ye te. Il faut asola na bakambi ya ekolo, bakambi ya etuka, atuna bango bao bazali na makoki wana ya koencadre marche, bato bazali na makoki wana ya kozwa acte ya information na bango mpo na manifestation, pour ke bapesa ye badirective, bayokana sur itinéraire, bakoleka nzela nini. Ese nzela oyo bakoleko wana, est ce que ezali koconstitue menace mpona bainstitution te, ezali komenace, ezali koconstitue menace mpona population te, ezali koconstitue menace mpona circulation ya population te, ya bao bakopase na marche te? Baanalyse wana surtout basengeli basala yango lisanga. Très bien, maître Manu, tozongela o maître Willy. Décision ya gouverneur ya ville ya Kinshasa? En tout cas, décision wana nazali d'accord nango ata moke te, ndeko Séraphin. Omoni, par rapport ya bamanifestation publique, toza na régime, législation na biso instaura régime d'information. Le régime d'information, c'est-à-dire faut koinformer autorité compétente. Koinformer pourquoi? Parce que autorité ayeba ke groupe tel, parti tel ou ASBL tel bakomarche jour tel, itinéraire na bango eza itinéraire tel. C'est-à-dire, l'itinéraire ya marche ezali gouverner to l'État moto apesaka bato bakomarche te. Ça, il faut qu'on se le dise. Mpona tozali na régime d'information, l'État, il a l'obligation de prendre acte ya kotindela ye bapolicier mpona koencadre ke moto wana oyo asei komarche adérange bato oyo baza na ntina marche na ye te, adérange bango te, bato mpe oyo marche wana bas'intéresse te, badérange mpe ye te. Le rôle na yango yango wana. Mais seulement, comme l'État moto azwaka information, azalaka na bainformation mingi koleka na mboka, il y a des hypothèses où l'État akoki koconseiller ke tala, omoni awa toza na état de siège, omoni ntango so état de guerre, barebele baya na Masina, soki boki omarche kuna, barebele bakoprofite. Mais ce n'est pas que yo ovandi kaka boye Kimbuta, parce que excusez-moi, Kimbuta pas, c'est le gouverneur Gentiny Ngobila, parce que yo gouverneur omoni ke Masina eza quartier moko populaire, soki bakei na marche kuna bakozala populaire, ah, na anile yango de l'aéroport au pont Matete. Ya quoi? Depuis biso tovandi na Kisasa, place Covid toyoki ebimi ebele, sebima nde na Bagombe. Raison pour laquelle bango mpe baboyaki kosala bamarche na Bagombe mpo na Covid. Soki tozwi awa na bacommune okuta nini, place Covid eza ebele, ezali Gombe, ezali Balingwala, Bangaliema, banini. Na Ntango toyoki ntango na makambo ya bacovid te, ntango toyoki bango na makambo ya Covid te. Donc ce sont des prétextes oyo même ntango ndeko Félix Tshisekedi azalaka na opposition, soki asengi marche côté ya Kabila, bagouverneur bazalaki bakimbuta et consort, babandaka kopesa toujours baprétexte: toanile marche wana mpona boye, toanile marche wana mpona. Ce sont des prétextes, et baprétexte wana eza kosunga démocratie na biso ya mboka te. Tant que un gouverneur se réveille le matin et na annulé marche de telle avenue à telle avenue, ye gouverneur aconsidère zone rouge, toza na besoin ya koconstruire mboka na biso te. Si nous voulons réellement construire notre pays, to respecter ba règles démocratiques, to respecter jeu démocratique. Ya maître Willy, toza na communiqué moko vite fait. Équateur mon père, Mbandaka ma mère ASBL ezobengana bana nyonso ya Équateur, bokutana na commune ya Kalamu, juste na Bomoko. Réunion spéciale ekozala wana le 9 octobre na avenue Couloir na Bomoko wana. Mwana nyonso oza mwana Équateur, mwana Mbandaka, tia présence na yo. Communiqué euti epai mama Nana Mbomba la fondatrice, papa Jean-Marie Mwamolanda le coordinateur. Tokoti mbala moko ya maître Manu sans plus tarder. Tozokota blocage ya baconfession religieuse mpona bakambi ya sika ya CENI. Maître Emmanuel, analyse na? Liboso ya kopesa makanisi ma ngai na sujet oyo, okolimbisa ngai nayanola moke na co-débatteur na ngai maître Willy, ntango azali ko faire analyse na notion ya mauvaise foi de la part ya gouverneur Gentiny Ngobila. Nazali komona esika mauvaise foi wana ezali kouta te. E ntango azali koloba te il y a pas une restriction, une interdiction partielle. Na makambo etali marche, mobeko ezali koprévoir yango te. Ngai ekokamwisa ngai, ekokamwisa ngai makasi, pamba te soki tomati na article 25, nalobaki te bato bazali kotanga kaka article 26, bazali kotala régime d'information kaka na article 26 te oyo ezali koannonce régime d'information, mais bazali komata na article 25 te. Article 25 déjà ezali kotia restriction, ezali kotia restriction na régime ya information wana. Oui, vous tenez na mokonzi, na gouverneur, bokomeli ye mokanda ke tosengaki kotambola, une information, mais cette information là comporte certaines restrictions annoncées par l'article 25, parce que cette marche là esengeli ezala conforme na baloi, ezala conforme na babonne mœurs, tout ça. Barestriction ezali deya na article 25. E omoni ke gouverneur soki ou bien mokonzi oyo azali na makoki oyo wana ya koyamba information wana sur makambo etali botamboli, azengeli asala analyse: est ce que marche na bango wana ezali kodéranger mibeko te? Marche na bango wana ezali kodéranger l'ordre public te? Est ce que marche na bango wana ezali ko porter atteinte na ba bonne mœurs te? Ce sont déjà des restrictions, papa, ce sont déjà des restrictions. Et soki gouverneur asali analyse na bureau na ye, amoni te marche oyo wana oyo bango bandeko na ngai Fayulu na ndeko Muzitu basengi wana, amoni te article 25 ezali déranger, akosala nini? Akosala nini? En tout cas, j'invite maître atanga mobeko wana, atanga article 25 pour que ayeba kozwa éclairage sur l'article 26 et koyebisa na bato ya Lamuka, koyebisa na Adolphe Muzitu, koyebisa na ndeko Fayulu mpe na bayebanso balingaki soki kaka ye akomi oyo bagangaka régime d'information, ye azali na ndingisa na moko te ya koloba na biso likambo te. Te te, bameka nano kotala article 25 mpe bameka kotala article 7 ya loi pour que bazwa éclairage sur régime ya information oyo constituant ya 2006 atiela biso. Mpo ya makambo etali blocage ya bakambemi ya CENI, ngai nalobi ezali blocage mpona ezali blocage ya bakambemi ya CENI te. Il faut koloba l'Église catholique et l'Église protestante à la base du blocage ya bakambemi ya sika ya CENI. Pourquoi je dis bien les confessions religieuses? Yango nalobi confession religieuse wana, ozwi yango de manière générale, parce que baconfession religieuse ezali motoba, ezali 6 et 4 bapesi avis na bango favorable mpo na un candidat et deux autres bapesi avis na bango défavorable mpo na candidat wana, alors que mobeko ezali koloba te soki compromis ezali te, voix ya majorité nde ekoprime. Alors ngai ezokamwisa ngai que déjà la voix de la majorité a tranché, quatre confessions religieuses bapesi déjà confiance na bango na mokambi oyo wana bango babimisi, mais sikoyo etikali nde na assemblée, etikali na assemblée baentériner décision wana, PV wana ya baconfession religieuse, et puis baprésente yango epa mokonzi ya mboka mpo te azwa ordonnance ya konommer bakambi wana ya sika ya CENI. Nazali komona ke blocage oyo mpe Assemblée nationale emikotisi na kati ya jeu ya Église catholique, emikotisi na kati ya jeu ya Église protestante. Donc maintenant au Congo, la loi n'a plus son importance. Il faut dialoguer, même là où il ne faut pas dialoguer, il faut toujours appeler au dialogue, il faut toujours appeler au consensus, il faut toujours appeler le chef de l'État. Qu'est-ce que le chef de l'État a à voir na makambo etali bakambemi ya CENI? Bon, sikoyo tango Église catholique, tango Église protestante, bazali kosenga médiation ya chef de l'État. N'est-ce pas ça déjà politiser cette institution de la CENI? N'est-ce pas ça déjà influencer bakambemi wana ya CENI? Or moi esika na biso te, Martin Fayulu asengeli réfléchir susu malamu, ye na ndeko ne Muzitu, mpo ya makambo etali dépolitisation ya CENI wana. Ntango soki bokosenga chef de l'État akɔta likambo yango, bokosenga médiation ya chef de l'État. Namonaki bakambi ya Église catholique, ya Église protestante bakendaki komona chef de l'État, bake komona Christophe Mboso, mais ça c'est déjà de la politique. Tala bango moko nde baza kopolitiser lisusu institution wana CENI. Nga nasengi na bakeli mibeko baentériner PV ya quatre confessions religieuses wana, baprésente yango na tata mokonzi wa ekolo mpo te batia bakambi ya sika na CENI. Soki élection esalemi na 2023 te, peuple congolais, il faut condamner l'Église catholique, il faut condamner l'Église protestante. Et aussi condamner l'Assemblée nationale qui joue au jeu des malins, qui est entre le chaud et le froid. Donc, ye mokeli mibeko, akoki kosalela mobeko te. Mobeko ezali koloba boye, mais ye alingi sikoyo ke mobeko wana basalela yango te, bakoma kosalela sikoyo ba impression ya ba confession religieuse songolo to pakala. Nayoki ba misusu balobaki te, baponaki oyo ya liboso kaka église catholique na église protestante baboyaki, bazongelaki. Chef d'État abaki na bazongela lisusu. Bon, sikoyo mpe lokola baponi oyo baboyi kaka église wana mibale nde eboyi lisusu, sikoyo ezosenga lisusu bazongela lisusu. Bon, jusqu'où, papa? En même temps makambo ezali kotambola, il y a le travail, beaucoup de travail à faire na CENI wana. Mokambo kosala ezali ebele. Alors, au lieu de gagner le temps, déjà 2022 yango, au lieu de gagner le temps, bango bazali kosala manœuvre pour que babenga biso na dialogue, pour que baluka partage au pouvoir. Vous voyez que des gens qui n'ont pas de positionnement, qui n'ont pas de moyens, qui n'ont pas d'ancrage, qui n'ont pas de base, bakolukaka tokendaka na badialogue wana. Dialogue, dialogue, dialogue. Bazali kopelisa moto na église catholique kuna na église protestante po te élection esalema ya 2023 te, bazwa baposte. Entre autres, mwana mboka Lisanga Bonganga, mikolo namoni azongi na télévision, bachaîne nyonso tu azali koloba. Nobengi ye na telefone, oyebisi ngai nazali journaliste, okoka ndeko Lisanga Bonganga azwi maloba, bandi koloba. Très bien, merci. Je vous rappelle que nous sommes suivis partout dans le monde. Na Beni, kuna na Butembo, batie TV ya munene bazolanda. Merci à Gentil Ziavake, Richard Tamwasi, Maître Willy, blocage ya ba confession religieuse pona ba CENI. Merci, mais nakolinga nazonga moke parce que ndeko alobaki na sujet wana de mpe nakotika mbala moko te sujet par rapport ya interdiction ya aéroport jusqu'à pont Matete ya Gentiny. Ntango ndeko azoloba to ya article 25, tosukaka na 26 te. 25 ezopesa bamesure ya restriction dans le sens que marche ekoki kovioler bamœurs, ekoki kosala boye. Mais apparemment ndeko atikali kobwaka no miso na décision oyo Gentiny azwi te. Décision wana ezotala to marche moko eviole mœurs te, nini te. Décision wana azwi yango ndenge na marche ekoya na 2050 eleka na avenue boulevard Lumumba, de l'aéroport à pont Matete te. Marche ekoya na 2023, donc gouverneur Gentiny Ngobila ata akomi ne prophète, akomi komonaki bamarche ekoya lobi ekobanda koviole article 25 ya constitution. Yango aye azwi décision en attendant bamarche wana eya. Donc c'est un peu ça, parce que décision wana ezalaki kaka marche ya le 29 te. Et soki mpe nazongi même na marche ya le 29, il y a aucune motivation ya ke oyo eviole mœurs. Mœurs yango eviole yani, ce sont les partis politiques, ekomeli bino officiellement. Il y a des mœurs na kati ya papier wana bakomaki. Ils n'ont pas annoncé que les gens vont marcher mitakala, ils n'ont pas annoncé que bakoya koleka na baarmes, parce que ce ne sont pas des partis politiques militaires, eza bapartis politiques simple. Donc ça, c'est d'abord un autre sujet. Et par rapport ya décision ya gouverneur, atali mpo na marche ya le 29 te. Ye atali na bamarche ekoya na 2050, no ya le 29, no ekoya ya le 30, no ekoya ya le premier. C'est-à-dire akomi prophète, akomi komonaki bamarche ekoya ekobanda koviole badisposition ya article 25. Donc c'est une mauvaise foi. Ça, c'était juste une parenthèse. Par rapport ya blocage ya baconfession religieuse, na koya na mwa rectification moke ndenge ndeko abandaki, baza 6 te, baza 8. Le 6 nde bazwi décision pour monsieur Denis Kadima, les deux autres nde baza kocontredire mpo bazosuspecter être très attaché ya président proche du président de la République. Et moi, je soutiens la position de l'Église catholique et de l'Église protestante. D'abord, avant que j'en revienne, depuis tovanda na Congo oyo, toyebi makambo elekaka na Congo. Il y a des pasteurs wana ya baéglise de réveil. Soki tozwi église kimbanguiste, il y a toujours oka église kimbanguiste kutu eza eloko moko dynastie ya famille, mais okomona bakabo wana kaka na famille wana. Famille oyo mwana oyo azoloba eloko tel, mwana oyo azoloba eloko tel, pendant et tous baa na testament na message oyo papa na bango alobaki, mais bakokaka kose mettre d'accord sur yango te. Toye na baéglise de réveil, là on n'en parlons même pas, c'est chaque jour à la télé. Soki élection ya président national na bango ezali, toyokaka bainjure. Il y a pas très longtemps awa toti kolanda ndeko Dodo Kamba na Soni Kafuta, ndenge oke ekumaki ya bapaster bazoloba makambo reconnaître te ke eza bapaster. Donc bamusulman, toti komona awa na stade de Martyr, baye mpenza losambo, mais kaka na kati ya losambo bango baweli nani akoala mokonzi, nani akoala mokonzi, babundi. Tu vois déjà, baconfession wana nyonso, ils peuvent être six confessions, sept, elles peuvent être six, sept, mais bango moko nano, il y a pas du sérieux au sein na bango. Mais église catholique, tozalaki awa, le cardinal, le feu Monsengwo, a démissionné. Papa a cree Ambongo cardinal. Yo oyokaki Monseigneur Autembe atelemi abi te eleki mabe eh, asali boye. C'était à l'unanimité, tout le monde avait accepté. Pour voir qu'il y a mwa degré moko ya sérieux au sein de l'Église catholique. Et soki tolongwe na Église catholique, Église protestante ezalaka na mwa mobulunga bulunga ntango pasteur Martini Bodo abandaki kokamba yango mpo na baaffinité ya ye na ancien président Kabila. Et à l'heure actuelle, depuis kaka Martini Bodo alongwa, toyokaka losambo ya pasteur Ekofu ndenge esepelisaka bacongolais, c'est-à-dire que Église protestante aza sikoyo na molongo. Et depuis toyeba Église catholique, position na ye esepelisaka kaka bato bazalaka na pouvoir te. Soki Église catholique ezali kosala, ezwi décision oki etya mboka na loyenge, kaka UDPS nde baconstater yango ke Église catholique ezotya loyenge na kati ya CENI, parce que tolinga te, ntango position wana ya Église catholique na ECC, parti politique moko eswa bango koleka UDPS eza te. Mais baconfession religieuse eza 8, 6 baponi, c'est que majorité déjà baponi, faut ba Bon, tozonga sikoyo boye, même 6 wana, avant tokóma na Denis Kadima, baponaka ndeko Ronsard Malonda. 6 wana, catholique na ECC. Alors soki bolobi ke lokwa catholique na ECC bakoboyaka bacandidat tu, c'est mieux tozongelaka kasi candidat liboso, parce que candidat liboso bareprochaki aza proche ya FCC, deuxième candidat bareproche proche ya président de la République. Alors soki bokomi ke oh, Église catholique baobloquer, ezosala kaka boye, osala kaka, donc loke Église catholique aobloquer te, tokoki koperdre temps te. Alors tozongaka kasi candidat liboso, tozwaka kasi Ronsard Malonda, un expérimenté, c'est l'homme le plus expérimenté ya makambo ya CENI na Congo ye. Moi, je dis ça en connaissance de cause. Ça n'engage que toi. Ça n'engage que moi et j'ai des éléments. C'est l'actuel SEN, secrétaire exécutif national, et eza fonction clé. Moto akoyebi biso te, moto asalaka mosala na CENI eza SEN. Élection boye ou enrôlement nini, ye moto aza cerveau moteur. Ce que vous voyez les présidents font là, ezalaka signature aye na TV, alobi likambo SEN asalaki. Et c'est monsieur Malonda qui est actuellement le SEN. Alors soki toye na rubrique wana ke catholique abloqué, ayaki liboso, bazongaki boye, c'est que totya Denis Kadima na makasi. Alors moi, je conseillerais tozongela moto azwaki liboso, mpo moto wana mpe kaka si confession religieuse wana kaka bango bavotaka ye, mais UDPS aboyaki. Et maintenant mpona bazwi moto oyo bareproche proche na bango, bango sikoyo bazosoutenir. Quand je dis Jusque là, maître Willy, jusque là tozomona loka deux confessions wana religieuses ezobloqué, ezofreiner, parce que kala mingi te, 2023 fallait babimisa calendrier, bakita électoral ekita. Jusque là makambo yango ekende te. Est ce que na 2023 élection eza? Vouloir ou pas, élection tokosala na 2023. Omoni deux confessions religieuses wana bazobloquer te. Omoni nde makambo etamaka na politique ya biso, il y a des coulisses oyo esalemaka qu'on ne dira pas. Ça boye bakolobaka yango jamais na TV. Les gens peuvent demander, oh, tu as des preuves que le président de la République est derrière? Moi, je vous dis, le candidat du président de la République à la CENI, c'est M. Denis Kadima. Vous avez des preuves? Ah, ce sont des questions que les gens posent. Vous avez des preuves? Qui vous dit que makambo esalema na butu na politique, to banotambaka na bapreuve to libanga moko boye olakisi nani? Qui vous dit? La politique du Congo, il faut pas toujours qu'on marie yango na ba moyens de preuve. Je dis ça dans ma casquette d'analyste. Parce que moi, je sais qu'il y a des choses où esalemaka na politique que tu n'auras jamais de preuves. La politique peut corrompre un journaliste avec koloba. Bokoki koganga na mutu moko akozala na preuve te. Alors, il faut pas nous décourager de dire des choses que nous savons qui sont vraies parce que toza na bapreuve te, totika koloba yango. On va pas laisser. On va toujours continuer à dénoncer. M. Kadima est le candidat de M. Félix Tshisekedi na kati ya CENI. Ndenge moko M. Malonda toakizaki le candidat de M. Kabila. Toakizaki mpe Malonda boye de proche de Kabila. Pareillement ekomi sikoyo ya nini mpe tobandaki komona ntango Malonda toakize proche de Kabila, FCC basouteniraki ye. Ntango mpe toakize Kadima proche du président de la République, UDPS mpe bazosoutenir ye. Alors on peut pas voir un président de la CENI oyo baparti politique, basecrétaire généraux bazosoutenir ye du matin au soir. Et moi, je vous dis, si nous devons être honnêtes, la confession religieuse ou l'institution la plus sérieuse dans le Congo, c'est l'Église catholique. Wana vraiment, il faut tozala honnête envers biso. Tozalaki awa. Bakoti lelo na pouvoir, batraité Église catholique azobloquer mboka ndenge Kabila ayaki kotraiter elobi. Aujourd'hui Kabila akomi soutenir position Église catholique. Lobi bango mpe bakolongwa, moto mosusu akoya wana. Ale bango wana bakozonga lisusu na position église catholique. Moto wana akoloba lisusu église catholique azobloquer mboka. Mais la vérité reste la vérité. Tôt ou tard tokocomprendre baposition ya église catholique contre bacoulisse nocturne na bango wana oyo eye mpona kodétruire mboka. Quoi qu'il en soit, 2023 tokosala élection. Très bien, merci Maître Willy. La vérité reste la vérité. Tôt ou tard, tu comprendre. Merci à Niclette Mpata ya Jimmy Bosekota. Bango batie TV ya munene na Mbandaka baolanda biso. Ban Équateur, mon père Mbandaka, ma mère, je vous salue. Mon président Papi Lofete, je te salue, Mobutu de l'Équateur, ça n'engage que moi. Tokoti siko vraiment na sujet oyo ezoningisa mboka, le bilan du chef de l'État. Le bilan du chef de l'État, bato mosusu bakoloba négatif, bato mosusu bakoloba positif. Maître Willy, bilan ya chef de l'État na 2 ans na ye? Tokoti déjà presque 3 ans, parce que projet ya budget déjà yango eleki, badéposaki na assemblée lobi to mikolo ekoya awa, bakoki kovote budget. Donc troisième budget né déjà yango wana, projet nango ekoti, une affaire à 10,3 milliards de dollars. Et par rapport le bilan du président de la République sur le plan global na trois premières années na yo, je trouve que c'est un bilan non satisfaisant. Non satisfaisant d'abord pour mieux calculer le bilan, parce que bato bakoya asali bo asali so de moto bilan, batalaka bilan, otali programme moto ayaki nango ntango ayaki candidat mpo tovote. Monsieur Félix Tshisekedi ayelaki biso un programme, alobaki: dans 5 ans, soki bovote ngai, dans 5 ans nako maximiser recettes ya une affaire ya 100 milliards de dollars dans 5 ans, donc qui est équivalence ya 20 milliards par an. Lelo tosali déjà 3 ans, parce que trois budgets déjà yango wana, troisième projet ekoti, deux déjà voté, troisième projet kwa kovote. Soki osangisi même le projet qui est là de 10 milliards oyo ekokóma te, oyo mpo bavotaka mpe 10 milliards wana te, kokita, osangisi wana babudget oyo eleka, tu trouveras que M. Félix Tshisekedi na 3 ans akokisaka 25 milliards te. Et maintenant, 2 ans etikali, voyez-moi, quelqu'un qui est incapable dans 3 ans de réaliser 25 milliards, maintenant dans 2 ans, est-ce qu'il a réalisé 75 milliards? Non, là, tout ça quand même mathématique, c'est impossible. Là, ezosenga comme prophète neti gouverneur Gentiny Ngobila, ezosenga kaka otali boye mwa mayele moke ozali nango, ocomprendre que monsieur Félix Tshisekedi akoréussi te. Soso naliaka yango mokolo ya bonane to soki nazwaki chance oke fête epa bato, parce que c'est trop cher. Tu peux pas acheter un poulet aujourd'hui, demain, et au foot là-bas dans la classe, et tu payes le loyer, tu n'es pas à mesure. Toi, ok, moi je suis avocat. Avocat na vivre na sima ya ba poche ya bato. Et bato wana bafutaka bango, bafuta fonctionnaire 100 dollars, 200 dollars. Lorsqu'il a un problème abengi avocat, il va me payer combien? Il va me payer combien? C'est ça, il faut kotala ndenge nini. Donc le bilan, moi je trouve, c'est négatif. Azalaki na programme ya 100 jours, mais j'ai vu le programme de 100 jours euti kosila, dernier saut de mouton. Bon, d'ailleurs esili peut-être parce qu'il y a encore des maisons préfabriquées eza na ti lelo. Programme à 100 jours ti lelo, tosa 3 ans yango, programme à 100 jours esili te. Et maintenant, quand est-ce qu'il va commencer à appliquer son programme de 5 ans? Le programme de 100 jours, 3 ans nano esili te. Alors le quinquennat, le programme quinquennal est obanda yango quand? Donc le bilan du président Félix Tshisekedi est vraiment négatif. Tobosana te mpe ke FCC eblokaki bango to maître Willy, babillet d'avion ekiti, babiloko mosusu mpe eza un peu positif na part ya chef de l'État. Moi je regarde d'abord, ntango totuna bilan, totala satisfaction de l'intérêt général du peuple congolais, la majorité de la population. Moi je vous dis, il y a 30% des Congolais seulement bavoyageaka, et na 30% bavoyageaka, 1% ya bacongolais nde bamataka avion na année moko. 1% ya bacongolais bamata avion. Moi je peux te dire, nga asali plus de 2 ans na mataka na avion te, mais naliaka, nasomba alipa chaque jour, nafuta transport chaque jour, naviva chaque jour. Il y a de ces gens oyo abotama ti akufi na âge ya 50 ans, amata avion te, mais moto wana alia chaque jour, afuta classe chaque jour, afuta nini. Tu vois un peu, il fallait, oui, kokitisa avion eza mpe bien, mais il fallaki na kotouche place oyo mpena so touche yango boye mpe peuple mpena sentir que oui, satisfaction intérêt général emonani, le peuple d'abord, slogan na bango bayembaka kuna na 10e rue esalemi sur le terrain. Mais dire que nakitisi avion, l'avion vraiment eza no bien première nécessité te. Avion d'ailleurs, avion ti sikoyo epa biso eza luxe, c'est pas un bien de première nécessité, c'est pas tout le monde qui en a besoin. Le billet d'avion, moto to nango besoin te. C'est un peu ça. Donc nayebi te soki biloko mosusu ya changement bozomona neti babien première nécessité. Banzela eza ya kokufa, il y a pas de courant, il y a pas de l'eau. Je ne sais pas. Soki tozongisa, soki tobengi bilan positif, c'est que y a pas débat, bilan Kabila mpe yaka positif. To ya mai na courant oyo etikali, oyo Félix Tshisekedi akutaki na sikoyo, eza élevé ou Ekiti. Ekiti. Moi, mokolo Félix Tshisekedi aprêtaka serment, mais kaka kota babalabala oyo yaka na Kinshasa, babalabala nde ebebaka. So toza na 10 balabala ebeba 7, totikaka na 3 bien. So oye lelo, okuta ekomi ya obeba 8. Mai na courant? Mai na courant, soki baparcelle sur 100 parcelle na mbanda na Kinshasa, tozalaka na accès ya mai 80, courant 60. Na miniti oyo, to ekiti. Bachiffre wana to ekiti, bacourant ebebi, bato bazokanga bayebi ke nde tokolala, tokolamuka, courant ezobebaka de plus en plus, mai eza mpe kokimaka de plus en plus, savon lecoq eza mpe komata de plus en plus. Ntango Kabila akotaki na Tshisekedi akotaki na pouvoir, akutaka savon lecoq ezalaka na 300 francs congolais, ekomi 350, 500 francs, 600 francs. Oye, lipa ya kanga journée ya 200 francs, nga na kolia yango mpe na tondi. Lelo namona yango lisusu te, ekóma 300 francs, ezokondaka atai mama yemo wana. Kutu okoloba te, Karmapa yemba nzembo ekomela ye baproblème. Or c'était une réalité, c'était une réalité. Okoya na motokisi nano eza te, baza na bapareil te, dialyse bakoyi biso, okende oluka pembe libanda, bakisi eza te. Des fois bakopesa motu mpe eloko te, bayamba o te, surtout si tu n'as pas l'argent. Eza hôpital ya l'État, l'État aza mpona satisfaction ya intérêt général, asa te. Et à l'époque de Kabila, soki Kabila atikala biso pepe, toya kofuta 10 taxe, lelo tokóma na 11. Il y a eu des rames, tofutaka rame na époque ya Kabila te. Soki otuna bango taxe nini bango balongoli, parce que babakisi rame, balongola nini? Balongola eloko te, babakisi. Tu vois, bosurcharge peuple oyo, bobakiseli ye nano salaire te, mpe bobimiseli ye nano, bokitiseli ye nano babien ya première nécessité te. Donc baélément wana nyonso, vraiment, yango vraiment, ça fait partie du bilan de l'actuel président de la République. Très bien, merci Maître Willy. Maître Manu, faut bimisa biloko, Maître Willy auto bimisa biloko. Faut bimisa biloko parce que awa nde ba téléspectateur nde batu bako juger. Botia ba commentaire na bino. Merci Naomi Bongonza. Merci Laurette Bongonza, Naomi Bongonza, Naomi Bongonza la puissance. Je te salue, ma petite sœur. Maître Manu, bilan chef de l'État. Esalaki ngai esengo na début ntango Maître Willy azwaki maloba, kasi ntango abandi kopusana, namoni lisusu alongwe na nzela azalaki kotambola, koti na kati ya zamba, parce que alobaki na libandela te ndeko Félix Tshisekedi azalaki voté sur base d'un programme, et programme wana ezali pendant 5 ans. Donc il est difficile à mon entendement ya kobanda kojuger bilan ya chef de l'État na 2 ans et demi, na 3 ans na ye. Ndenge Maître Willy alobi, na 3 ans na ye, il serait difficile ya kojuger bilan na ye. Mais sinon, s'il faut parler des avancées, s'il faut parler des réalisations, moi, ma grande réalisation à Félix, est-ce qu'il y a des avancées ou il n'y a pas des avancées? Là, c'est tout à fait normal. Mais quand Maître Willy lui-même se sent mal positionné pour koloba bilan ya mokonzi ya mboka, mpe na nsima lisusu azali koloba, akoya koaffirmer ke bilan ezali négatif, ngai ekamwisi ngai, ngai ekamwisi ngai. Tozela neti ngai makambo etali bilan oyo, tozela après 5 ans, tokozonga awa na plateau na yo pour que tobeta sikoyo masolo ya bilan. Mais quant à ce qui concerne Manu, bapesi yo ndako moko, otonga yango, babi ndako oyo otonga yango dans 5 ans, toya kotala 5 ans, bato bakokataka matiti na 2 ans. Est ce que tokoki kopesa yango pikese ndako oyo ekosila na 5 ans, ou bien programme eza nanu kocontinue, topesa yango encore 6 ans? Chaque architecte azali na baspécialité na ye. Oyo mosusu akoki kozala abi na mobiliser bamatériel ba pendant 3 ans et 2 ans, donc dans moins même d'une année, chantier na ngai oyo esila. Mais moto mosusu kaka na libandela ya contrat, abandi intimidation mbala moko, tracteur eye, abwaki mabanga, abwaki zelo, ale batrace déjà fondation, fondation ebandi, ale akangami ti moto oyo azalaki nano pendant 3 ans wana, moninga ye kosala misala mpe eleki ye, asisi ye. Moto oyo abandaki kaka na première année wana, afandi, pasala eloko moko te. Donc wana ezali batactique ya moto na moto. Donc chaque personne aza na mwa baspécialité na ye, azali na mwa touche na ye, azali na mwa touche na ye na oyo etali bokambemi. Yango omoni soki batia ke pouvoir ezalaka rotatif, en connaissance de cause, mpo toyebi te moto na moto azali na mwa makoki na ye. Yo koya na makoki, osali ndambo, obongisi, okoki kobongisa, okei, moninga mosusu pa yei na baavance na ye. C'est comme ça mboka etambolaka ndenge wana, mboka etambolaka ndenge wana. Et ntango déjà Maître Willy, sans se faire passer des prophètes, mais il est déjà. Parce qu'il est en train de prophétiser qu'il est impossible à M. Félix Tshisekedi ya ko réaliser bilan moko positif na 2 ans oyo etikali na ye. C'est déjà de la prophétie. C'est déjà de la prophétie. Vous voyez que Gentiny Ngobila n'est pas seul. Gentiny Ngobila n'est pas seul. Il est accompagné de Maître Willy, un autre prophète. Un autre prophète. Il prophétise que déjà, dans 2 ans là, Félix ne peut rien faire, Félix ne peut pas mobiliser des recettes. Non, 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 non. Ça, c'est de la prophétie. Oui, la prophétie, na biso ya Kinshasa, c'est moto na télévision. Tia mai na kopo, asambeli, mais là, obika. Non, papa. Nous donnons la chance à M. Félix Tshisekedi. Sans être de l'Union sacrée, de l'UDPS, nous donnons la chance à Félix Tshisekedi. Il lui reste 2 ans. Et dans 2 ans là, tokomona makambo minene, ba changement minene na mboka ekosalema. Ce qui reste à retenir est que il y a des avancées. Il y a des avancées, ba avancées ya minene esalemi uto boyei ya mwana mboka Félix Tshisekedi na pouvoir. Entre autres, nayebisaki yo, notion ya état de droit. Bien qu'il y a encore à boire et à manger, il y a encore de la mayonnaise, mais au moins, nous sentons 40% que le slogan est kolongwa slogan ebandi kokoma réalité. Dans 40%, nous avons senti que voilà, nous tendons vers un état de droit. Et je vous ai dit ici que mon frère Martin Fayoulou et les autres ont bénéficié les premiers. Baza kosala ba meeting sans être inquiété, baza kosala ba marche na bango sans être inquiété, ba kasi eza kozala te. Masasi eza kobeta te, baza ko interpeller bango te. Tout ça, Martin Fayoulou azozonga na ya kovimba te, aza kozonga bilamba na ye epasuki te. Il rentre, ouais, asekisaki nga, bokolimbisa moke, asekisaki nga makasi. Donc vous voyez que ça, il est semblable à Esobe. Donc il peut mieux jouer et pas Esobe. Hein? Esobe, il peut mieux jouer là-bas. Il peut mieux jouer là-bas. Alors, Félix Tshisekedi, certainement, a amené des avancées. Ba avancées, esalemi na mboka oyo ya minene. Maître Willy azoloba, Félix Tshisekedi tango ayaki, soki mai ezalaki, soki na 8, mai ekiti na 6. Soki courant ezalaki na 5, courant ekiti na 3, c'est de la prophétie. C'est de la prophétie oyo ya ye moko. Oyo omonaka ndenge ezalaka ba église mosusu, Yesu asa aya, bamosusu Yesu asa aya te, oyo ta moto Yesu esa aye nano te, ye yo. Or que soki olandi rapport, okoyoka ke ya avancé na SNEL, oyoka rapport ya SNEL, avancé esalemi, oyoka rapport ya Régie des eaux, avancé esalemi. Ça, on moi, peuple akolia te, peuple akolia te ndenge nini, ndeko? Peuple azolela, azolia te, peuple amataka avion te, peuple aliaka chaque jour. Ndenge maître Willy toloba, ndunda emati, savon emati, maki emati, Thomson emata, soso emata, les produits de première nécessité, biloko ya kolia emata. Bilan ya chef de l'État, peuple azozela atalela ye te na social, c'est ça, kolia, komela. Ndeko, nayebisaki na yo te biloko ya kolia ekokita. Tozalaki awa mpona makambo etali billet ya peuple. Billet ya peuple ekita. Et pour votre information, nayebisi yo te gouvernement esi acommandé 27 300 tonnes ya babien ya première nécessité, 27 300 tonnes. Soki olandi rapport, mais papa, nayebisaki yo que le changement, ce n'est pas un bâton magique, papa. Si Félix akotisaki bino na bwato wana ya illusion que boyei na ngai na pouvoir, tout va changer en un clin d'œil, tout va changer en une minute, en tout cas akosaki bino. Mpe soki azali kocontinue kotenir discours ya ndenge wana, azali kokosa bino. Le changement, ce n'est pas un bâton magique. Je vous ai dit, même quand on a annoncé baisse ya biloko, ezalaki du tic au tac te. Non, ce n'est pas du tic au tac. Il y a un processus à respecter, ndeko na ngai. Il y a un processus à respecter. Je vous ai dit que soki biloko ekiti te, moi j'ai dégagé ici la mauvaise foi des opérateurs économiques. Ntango bazwaki décision wana te biloko ya première nécessité kita, quel a été le point de vue ou le délai demandé par les opérateurs économiques? Ils ont agencé deux raisons dans le gouvernement. La première des raisons, qui est une très fausse raison, balobi, le gouvernement avait fixé les prix de manière unilatérale, sans qu'il y ait consensus, sans qu'il y ait commun accord. Ce qui est faux. Ce qui est faux. Or, les prix ont été fixés sur base d'un commun accord. Il y a un rapport, il y a un PV. Il y a un PV. Il y a commun accord, il y a opérateur économique dans l'État. La deuxième des raisons, opérateur économique qui quitté, bapesa biso un temps pour que to évacuer ba stock na biso, to teka stock na biso ya biloko ezali bongo, to kotisa sikoyo la nouvelle législation, le nouveau prix, to kotisa yango na marché. Batikeli bango temps wana, est ce que bakotisi? Bakotisi te. Vous voyez maintenant la mauvaise voie de la part des opérateurs économiques. Où est le problème du régime en place? Où est le problème du gouvernement? D'autant plus que il a allégé déjà baimposition oyo ezalaki kosala ke bango basombaka biloko moins cher, mais mpo ekɔta ekoma awa, bataxe, baimpôt eleki nde ezali kosalaka biloko emata. Baalléger yango déjà, mpo anini bakitisa biloko te? E nasengaki na mwana mboka Sama Lukonde na gouvernement na ye ke basala ndenge bandeko Kabila asalaki na régime na ye na Bukanga Lonzo, atie bapoint, basite, tout ça, commande biloko na ye, ye moko akomi koteka na prix wana. Et voilà que voix na ngai, lolaka na ngai eyokanaki. Nayebi soki bacommande 27 300 tonnes ya biloko ezali koya, mpe bakopanza yango na bacoin nyonso tu ya mboka, bakoteka na prix wana. Bongo tokotala soki bato bazali kosala motu makasi wana, baopérateur économique wana bakokoba koteka biloko na bango cher. Donc il y a des avancées, il y a des avancées. Donnons la chance. Soki akoki te, il a 5 ans. Soki 5 ans ekoki, tomoni ke non, Félix n'a rien foutu, asala eloko moko te, avancé ezali te, tolongoli ye. Il y a les élections. Pourquoi toza kobenga élection? C'est pour le changement, non? Po tomoni ki te, yo tomoni totiaki wana, mokoki te, yo longwa, totia moto mosusu. C'est normal. Donc Félix ne peut pas tout faire, non. Il y a jamais eu un président de la République oyo aya pa asala nyonso tu ye moko, non. D'ailleurs, le principe d'abord de la continuité du service public ezali déjà kosala te moto moko kaka nde azali na makoki ya kosala te service efonctionne te, non. Soki azali te, mosusu mpa koya akofaire fonctionner service. Donc donnons la chance à monsieur Félix Tshisekedi. Mais il y a des avancées, nous sentons les avancées. Soki maître Willy alobi ke ye amataka pepo te, soki alobi ke 1 % pamba ya population nde bamataka pepo, nakanisi ya mikosi wana ezali rapport na ye moko na rapport ya ba cuisine secrète na bango oyo basalaka ya politique na bango nde ezali koloba te kaka 1 % ya population nde esalelaka avion. Même ntango avion ezalaki, pepo ezalaki talo, 1 % pamba moto azali kosalela ye ya pepo te, 1 % te. Bongo sikoyo ntango pepo ekiti nde kaka 1 % wana. Donc te maître Willy, il y a pas de changement, il y a pas de recul, l'État est statique, l'État devient mobile, mboka eningana ta te. Donc wana maître Willy, ata soki bakitisi carton ya soso 5 $, bakitisi carton ya son 10 $, mpo na maître je n'y entre pas pour le moment. J'attends les 5 Félix Tshisekedi esila, bongo nazonga awa nasala baanalyse sur base ya programme biso tovotelaki ye. Soki Félix na base oyo tovotelaki ye wana, soki asali à 70%, à 60%, à 40%, à 10%, à 20%, à 100%, toyeba kojuger. Il ne sera pas à mesure ya kosala à 100% ya programme ya action na ye. Mais au moins, soki tosali, il y a la volonté. Sur 100%, asali 70%, 75%, 80%, tout le monde doit renouveler confiance. Pas de problème, nous allons les renouveler la confiance. Tout le monde dit que non, toyei renouveler confiance te, topesa confiance ya moto mosusu, tokopesa confiance, topesa confiance ya maître Willy. Alobi ngai mpe nazali candidat, bapesanga confiance, tokopesa ye confiance pour que akoma kokamba mboka, makambo mabongwana. Mais je suis sûr et convaincu que makambo ekobongwana tôt ou tard, mboka ekochange. Donnons la chance à M. Félix, donnons la chance à gouvernement na 2 ans oyo etikali. Et soyons aussi des bonnes foi, mettons-nous aussi au travail, que chacun asala part na ye oyo akokosala po te mboka ekobongwana, mboka. Bien, merci. Yaki mboka na ndenge Félix Tshisekedi azokumba biso na 2 ans oyo, tomati ou bien? Soki kocomparer 2 ans oyo Kabila ayaki na 2 ans oyo Félix aye. Tolobi ndenge makambo nyonso en général eza neti moto aye. Mwana mboka Kabila atikaki biso na kibala. Soka tozali kokende malu, mais sikoyo toza Félix mwa embouteillage biso Matadi Kibala. Sikoyo Félix akomisi biso déjà ti na quartier, mais mwa embouteillage wana ekangi biso. Mais Kabila comme président oyo akambaki mboka oyo, okolinga koyoka ata komba moto wana te, je vous dis. Très bien, merci. Balandi, bino nde bato bokotia bapoint de vue na bino na bacommentaire, bojuge maître Willy alobi bien to mpe maître Emmanuel alobi bien. Maître Willy, tozochite déjà ndenge tosalaki na Emmanuel. Ndenge Kabila amemi, atikaki mboka, ndenge Kabila atikaki mboka, atiki biso wana, nani. Félix Tshisekedi azomema biso, ndenge Félix Tshisekedi azoconduire biso, tozokenda kitoko bien, tozozonga encore nsima? Je n'ai d'abord jamais été d'accord avec la gestion de M. Kabila et je ne serai jamais d'accord avec le fruit ya deal na ye. Parce que Tshisekedi représente le fruit ya deal ya Kabila. Yango wana kozala na difficulté ya koyeba ke mabe ya Kabila to bolamu ya Kabila, fruit ya deal na ye, soki ezozongisa yango nsima to ekokenda yango liboso. Donc nakozala na difficulté wana parce que nakomona kaka ke eza fruit ya deal ya Kabila, donc le mal reste le mal. Très bien, maître Willy, liloba na yo ya suka. Liloba na ngai ya suka eza kaka ke peuple congolais, bandeko na ngai baolanda ngai, bacongolais, en tout cas tozala mobilisé mpo na intérêt na biso, et nos intérêts eza derrière baparti politique te, encore moins derrière les politiciens. Nos intérêts ezodépendre na biso moko. Ce que les politiciens font là, eza balutte na bango ya bapositionnement mpo na baaccession na bango ya pouvoir. Eza mpo na bakomba mpo na biso te. Bakosaka ngai nabundela mboka te, obundela mboka te. Ntango yo okomaki na fonction, yo nde osomaka bandako, yo obongaki, yo vie ekomaki bien, mais le pays reste toujours na souffrance. Donc moto abundela mboka, tokondimaka nde moto oyo ke akoti na aux affaires mpe asali un pas mpo na mboka wana, tokondima. Donc bapoliticien bazobunda mpo na bapositionnement na bango, que ça soit Félix, Fayulu, Katumbi, Bemba, Muzito, ni tout ça, moko akosa bino te, sont là pour leur positionnement. Donc il y a une fois akoti aux affaires, c'est ye d'abord, le peuple. Écoute, ata moi d'abord, le peuple après. Non, il y a pas de peuple après. Moi tout simplement, ce n'est même pas moi d'abord, tout simplement la famille, tout simplement. Nous avons vu avenir ba Félix Tshisekedi ebongi, ma Félix Tshisekedi ajanga reçu mbongo te, famille na ye, bana na ye baosomba ba appartement minene na ba Dubai. Donc peuple, totikala na vision ya kodéfendre baintérêt na biso et non kolanda baposition politique ya bapoliticien, parce que souvent les positions politiques des politiciens ezalaka mpona bénéfice na biso population te, eza juste mpona positionnement politique na bango. Alors biso, il faut totala intérêt na biso eza wapi, totikala wana. Ezala na politicien tel aye wana, ezala nani, nous on garde notre position. Bango basa baaventure politique na bango, parce que trop c'est trop. Donc liloba na ngai ya suka yango wana mpona population congolaise. Ah, il n'y a pas de bonté. Très bien, merci. Yo pesa nombo tete. Maître Emmanuel, liloba suka. Liloba suka ezali te, Congolais alinga Congo liboso ya makambo manso, mpe alinga Congolais, ndeko wa ye Congolais. Amipesa na mosala, asala oyo akoki kosala mpo te mboka ekende liboso. Totika kolanda badistraction inutile, bathéâtralisation, badiscours flatteux, badiscours improductif, badiscours oyo eza komema bato na pongi, badiscours mythique ya bachef ya baparti politique. Tolinga baparti politique te, tolinga nde Congo. Bandeko na biso, bayaya na biso, bapapa na biso wana oyo basali na politique kala, déjà balakisi balimite na bango, bainsuffisance na bango, baincapacité na bango mpona kobongola mboka oyo ekoma un pays de rêve comme voulu et comme chanté na hymne national na biso, bâtir un Congo plus beau qu'avant. Soki kaka na bakulutu na biso basali politike depuis kala tino bazali kokoba kosala politike wana, ekotikala kaka nzembo ndenge wana, ekotika kaka nzembo ndenge wana, lokola nzembo toyembaka na église: azali koya mwana Nzambe, makolo eza na nzela. Depuis tobota toyoka kaka azali koya, ti lelo oyo ekokoba mpe kaka tokokufa, banzembo wana ekokoba kaka ndenge moko. Na bakambi baya na biso oyo bakambi politike depuis kala balakisi insuffisance na bango. Bongo na élection oyo ezali koya, nalingi te tochange classe politique, tosala tabula rasa. Bato wana nyonso toyeba wana, tobengana bango nano, totia classe politique ya sika mpo te makambo eyeba kobongwana na kati ya ekolo ya biso Congo. Il y a tous les atouts, il y a possibilité de changement. Mboka epo echanger ezali eloko moke soki kaka souci oyo wana ya kobongisa mboka ezwi biso, parce eloko eza koboma mboka eza insouciance politique. Insouciance politique, bakambi baya na souci ya mboka te. Ndenge maître Willy otaki koloba awa, souci ezali ye asomba motuka, souci ezali ye asomba appartement, souci ezali ye azwa mbongo, atia bacompte na banke, asala makambo azalaki kosala, asomba petit porte, asomba soki nini jet, asomba soki masuwa, asomba soki libongo. C'est ça son souci. Son souci, ce n'est pas le Congo. Son souci, ce n'est pas le peuple. Son souci, c'est lui. Son souci, c'est sa famille, c'est ses enfants. Et puis, bakoko na yo bakoya nsima. Donc, balasali balakisi déjà ba limite na bango. Tokobengana bino nyonso tout. La classe politique là, il faut tabula rasa, tokobengana bango surtout. Boza kolinga élection pour les élections, pensant que le peuple aza toujours na kati ya pongi, bakoya kokosa bango na polo, bakoya kokosa bango na bassin, bakoya kokosa bango na loso, bakoya kokosa bango na ba discours na bango wana ya lokuta wana ya flatterie wana, tout ça ya moquerie. Bakoya bakoseka biso, bakoseka, bakoyembele papa yeo ako papa wana aza koseka bino na kati ya motema. Jalelo papa aza koseka bino, papa ye nzala esili, nzoka papa ye nzala ebakisami. Ofandi wana depuis 11 heures ti ye moko wana azali na botosi na bino te. Abengi bino 11 heures, ye aza koya 16 heures, asengi mwa bolimbisi, esili, akei, atiki 200 $. Pa bozwa wana ekomi bitumba, bazoki nini, liputa mama ekwei, tout ça. Donc ils veulent les élections, mais bayeba te élection wana ekoprofite na bango te, parce que peuple congolais akobenga na bango, bakolongwa. Tokotia bakambemi ya sika, tokotia bato ya sika oyo bazali na souci ya mboka, oyo bazali na souci ya bacongolais, mpo te congolais abika malamu na mboka na ye. Tata Nzambe apesa ye mpe atondisela ye babomengo. Très bien, maître Emmanuel, bambote no. Bon, mbote napesi kaka na bacongolais, bacongolais banso mpe na balandi banso ya Front Commun Télévision. Napesi mbote na ma tendre et chère épouse Mami Tenzani, et puis depuis les États-Unis, le grand frère Henri Chimbalanga aza kolanda émission ntango iso, aza kosala baremarque na ye, et puis la réincarnation de Pharaon Pascal Chikunga en France. Et puis mbote na bacongolais banso. Abonnez-vous massivement na chaîne na bino Front Commun Télévision pour que borater lisusu eloko te. Merci. Très bien, merci. Balobi rendez-vous ezaka moko samedi le 9, samedi le 9, rendez-vous ezaka moko le 9 octobre. Bana Équateur, bana Mbandaka, tobengisami biso nyonso na espace Bomoko na Matonge. Tokutana wana mpo na toluka développement ya province. Province na biso ezongi mwa nsima trop. Toluka développement ya province. Ezosenga kaka na 1 dollar na yo, otombeli province na yo. Je dis merci à maman Nana Mbomba, la maman des orphelins, l'aigle de l'Équateur. Merci à mon président Papi Lofete. Merci à papa Jean-Pierre Mwamolanda, le président Antonin Kake, le patron du Nova Vida, papa Jean-Pierre Moloi, je vous salue. Babengi bwana Équateur nyonso. Ozalaka mwana Équateur, mwana Bumba, mwana ya wapi, Équateur en général, yaka le 9, tokutana wana mpo na événement, mpo na réunion oyo ekosangisa bana nyonso Équateur mpo na développement ya province na biso Équateur. Mon père, Mbandaka ma mère, esuki kaka mpo na Mbandaka te, eza partout dans le monde, eza na Poto, eza na Afrique, eza partout. Oza partout dans le monde, ozolanda biso, benga kaka na numero wana, tokoyebisa yo nini ASBL wana esalaka mpona kosunga. Topesi merci na ya Lora Sokoko, ya Lora Sokoko le patron. Ye nde moto azokumbela biso mikolo oyo réhabilitation ya clinique na maboko na ye. Kala te, équipe mobimba tookita na Mbandaka wana mpo na kosensibiliser bana Mbandaka. Totelema, tobongisa province na biso. Totaleli mpe bato ya leta trop, totaleli bato ya politiki trop. Sikoyo mwana nyonso otekaka nguba, otekaka makala, otekaka makasu, yaka na Équateur, mon père, Mbandaka ma mère. Wana nde place tokobongisa mboka na biso. Je dis merci na bino nyonso bato boolanda biso. Bocontinue kopesa biso confiance. Baremarque na bino nde ekotombola biso, nde ekosala eke tobongisa mosala. Tokutani mikolo mikoya. Bye bye.